Moi, j'ai toujours dit que baparole eza na puissance moko oyo ekoki kofaire changer motu point de vue na ye. Boyoki baloba bien ke mokili ekomama na liloba, mokili ekomama, mokili esalema na liloba. Lelo, mpo olinga mwasi, il faut ozala na babelle parole. De la même manière mpe, mpo bo odésoriente bato, bokoki kodésoriente bango mpe na parole. Biso tokotikala wana te mpo tolobaka ke non, Ferre Gola aza grand artiste, ata bafingi, ata balobi, ekosala eloko te parce que ye aza grand artiste. Non, il faut to mettre fin na bagenre ya bato boye. Baza bango moko te, baza na baCharlie Prince, baza na baza ebele, baza ebele mpenza, baoyo baza kosala bamauvaise campagne na carrière ya Ferre. Baza ebele, baza ebele oyo biso nyonso toza komona, baza vraiment ebele. Yango na ngai na kosenga vraiment na bureau ya Ferre, si possible, bameka kotia maboko na bato wana, batindela bango bacopyright, na sens ke so batie photo ya Ferre to baoloba nkombo ya Ferre na baémission na bango, bazala bloqué, bachaîne na bango esaute, mpo ete prochainement baka susu koloba te. Toboyi te critique. Until you cry. Ok, donc nous sommes de retour. Donc, il y a un problème technique, tu fais tout arranger, une oyebi ka nde ezala. Donc, comprenez. Ah, biso nde na bisaki bino que cette fois-ci, biso toyaka mpona koya kopesa vraiment baencouragement mpe bamusicien et non mpona koya kodécourage bango na mosala bango bazosala. Donc il faut tozala na mwa maturité ntango toleka na baécran. Faut savoir encourager les artistes, faut vraiment savoir encourager les artistes, parce que mosala oyo bango basalaka eza facile te. Donc vous comprenez un peu, mosala bango basalaka, c'est pas facile. Il faut tozala na baparole moko ya bien mpona kosoutenir baartiste na biso. Donc à l'entrée du jeu, tozomona comment est-ce que bandeko na biso baactu du net, ils sont en train de vilipender notre artiste Ferre Gola, mpona koloba tout ce qu'ils peuvent dire concernant Ferre Gola: aza artiste ya moke, aza boye, aza boye, aza boye, aza boye, aza boye, tout ce qu'ils disent là. Mais biso na ndenge na biso toyebi ke Ferre Gola aza artiste ya monene. Ferre Gola aza artiste oyo motu moko akoki contester basavoir faire na ye te. Donc yango wana biso à chaque fois tozalaka na mposa tolobela ye. Toza na intérêt te ya koya kofinga bato mosusu mpo tolobela Ferre. Donc tokoki kolobela Ferre sans pour autant kofinga bato mosusu. Ndenge naotaki koloba tantôt, Ferre aza na baproduction, aza vraiment na baproduction oyo eza bongo. Le 12 juillet, 12 juillet oyo, il faut tolanda Ferre Gola na Belgique, place wapi ya kose produire. Kose produire kuna eza bongo soirée Lipanda. Nde bomoni na tie na fiche na biso, eza soirée Lipanda, mpona wapi ya kobetela biso mpena rumba. Ezali concert mo VIP, ezali concert populaire te comme d'autres concerts, ezali vraiment concert moko VIP. Mais non, eloko moko nalingaki nasenga na babureau ya Ferre, bato baentouraka Ferre, bato bakolekaka balobaka mabe na nkombo ya Ferre, pourquoi Ferre Gola na bureau na ye bakotikaka bango? Moi, j'ai toujours dit que baparole eza na puissance moko oyo ekoki kofaire changer motu point de vue na ye. Boyoki baloba bien ke mokili ekomama na liloba, mokili ekoma, mokili esalema na liloba. Lelo, mpo olinga mwasi, il faut ozala na babelle parole. De la même manière mpe, mpo bo odésoriente bato, bokoki kodésoriente bango mpe na parole. Biso tokotikala wana te mpo tolobaka ke non, Ferre Gola aza grand artiste, ata bafingi, ata balobi, ekosala eloko te parce que ye aza grand artiste. Non, il faut to mettre fin na bagenre ya bato boye. Baza bango moko te, baza na baCharlie Prince, baza na baza ebele, baza ebele mpenza, baoyo baza kosala bamauvaise campagne na carrière ya Ferre. Baza ebele, baza ebele oyo biso nyonso tozo komona, baza vraiment ebele. Yango na ngai na kosenga vraiment na bureau ya Ferre, si possible, bameka kotia maboko na bato wana, batindela bango bacopyright, na sens que so batie photo ya Ferre to baoloba nkombo ya Ferre na baémission na bango, bazala bloqué, bachaîne na bango esaute, mpo ete prochainement baka susu koloba te. Toboyi te, critique eza nango normal, parce que Ferre Gola aza parfait te, aza mutu kwa mutu nyonso. Critique eza mabe te, mais kosalaka bacritique oyo ya ozo koleka niveau, oza koleka ndelo, c'est ce que nous nous déplorons. Ngai nakokosepela te lelo oyo namona bato lokola oyo bazobenga soki baactu du net, baza koleka na télévision pour dire tout ce qu'ils sont en train de dire na nkombo ya Ferre, du fait que bato babanda koyoka bamakambo na bango wana, ebanda okota mpe na babato ya bato. Je vous rappelle, à l'époque de Ken Piana, bamanike ya basalaki Empire du Mal na bango. Empire du Mal wana, ils ont quand même réussi na quelques pourcentages ya kodésorienter bafans ebele. Bato bakomaki, Ferre Gola abimisi nzembo boye, faux chant, faux chant. Bato mpe bayo te, faux chant. Ferre Gola kobeta concert boye, basali déjà mauvaise campagne. Omona concert wana, voire même na période aki, je me rappelle, na 2020 21, Ferre Gola abetaka na espace oyo ezalaka na de bonhomme wana, nabosani nkombo nango, mais concert na Sayo Basende, Sayo Basende. Talaka espace wana, Ferre Gola kuta abeta na Sayo Basende, mais asalaka mpena plein, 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 plein te. Pourquoi? Ezalaki période oyo bana wana bavandaki mpo badésoriente bato. Mais ntango babiso oyo toye, batrésor Moscou baye, babogar de la presse, babrouve legola, toloba bavrai bato oyo badefendaka Ferre, toyaki mpo toyalakisa bato que non, makambo bolobaka to makambo ozosala eza lokuta. Bomona comment est ce que Ferre Gola azwaki ascension na ye ti lelo, azongeli basuccès na ye azalaki nango depuis abanda ti 2015 16 17, akomi mpenza au top, parce que Ferre Gola, depuis abandi carrière na ye, na bagénération na bango, il a toujours été au top. Maintenant, moi, ça me choquerait s'il y a des gens ou soit ceux qui entourent Ferre bakoloba que non, totika bapetits wana batu du net balobaka makambo bazoloba na, parce que Ferre aza grand artiste, ekosala eloko te. Non, eza na impact. Lelo balobi, bino mo botala kaka mwa des émissions oyo Jean-Paul Kilombo asali, comment est ce que eza epanzani, que ce soit na bapage ya bawarrior, na bapage ya baspiritas, voire même certaines Gaulois baza kotia yango baextrait mpo basala yango analyse. Ezosala que baparole wana ezozwa effet, ezozwa tole na réseaux sociaux et bato bakokoma tele baparole ya jeune wana, parce que il y a des gens baza na ruse. Quand ils parlent de mauvaises choses, baloba yango na certaine assurance oyo osala mpenaki okovanda mpo otali mpe neti video moko azolanda wana, jeune wana azoloba que non, Héritier aleki Ferre na koyemba, pendant que ata Héritier ye moko, soki oyebisi ye makambo wana, akokamwa. Ata Héritier ye moko, soki oyebisi ye makambo wana, akokamwa que ye aleki Fally, aleki Ferre na koyemba. Vous comprenez un peu? Donc ngai, je vais demander à ce que bato baza koentourer Ferre, même si pas Ferre lui-même directement, mais bato oyo baza koentourer ye, bazala bato oyo batelemela bato wana. Tomonaki yango, Fally auta kosala yango dernièrement. Tomonaki mpe Kofi asalaki yango un certain moment avec certains journalistes, que moto atangaka nkombo na ye te. Il faut cibler les gens où bazokende. Tozala bato ebele bafingaka baFerre awa, mais tolobaka te, totalaka bango. Mais soki tokomomona, moni ntango ye ofingi que concert ya Ferre esali plein te, les gens ont vu que concert esalaki plein. Olobi que musique ya Ferre eza kitoko te, nga ntango nakotya na bafe yanga, nayoki ya kitoko eza. Mais soki moto akomi kokende koloba makambo oyo eza vérifiable te, ezali ko eza mpona, comment je peux dire, eza na avantage artiste te, parce que ntango oya opesaka biloko mobo ya lokuta, c'est technique ya voix. Tala neti bato oyo bayembaka te, bayeba mambo ya technique ya voix ndeni. Ferre ayembaka kaka voix boye, ndenge tokosaki Ferre, topesaki Ferre, tokomisi ye niveau moko na Fally. Bano babotami lobilobi, ntango bayoka babiloko wana, bamona mpenza tonton oyo nde bango nde bafula Ferre. Mais pourtant, air Ferre abandi carrière musicale na ye, ba Jean Paul Kilombo wana bazali na mboka. Omoni, surtout Jean Paul Kilombo oyo aza lokwa. Moto aketia locks na âge ya ménopause ya 50 ans, moto aketia locks ye wana. Ferre abandi succès na ye na baobengani nga libanda, azalaki na mboka, azalaki même pas na Kinshasa. Nde kaka Nzambe asalaka grâce na ye, aye oya mikili, nde place aye oyeba Ferre. Mais il est en train de dire na makambo ya Ferre comme si azala présent Ferre Gola banda carrière musicale na ye. Alors babiloko ya boye eza biloko oyo esengeli, que ce soit Ferre Gola ye moko, que ce soit bureau na ye, botelema, bointerdire, bosalela bao bacopyright. Soki moto asali émission na nkombo ya Ferre, basuspendre. Atangi kaka nkombo ya Ferre na monoko na ye, baza bango moko te, baza na baCharlie Prince, baza bango moko te, baza na baCharlie Prince. Donc ndenge bango baza wana, soki okoti na baémission na bango, baataki na bango kaka, oyokaka makambo ya Ferre, baataki na bango kaka makambo ya Ferre. Et puis so pas les seuls, eza baémission ebele neti Charlie Prince oyo kozala ata ba 5 mois yango ya dénigrane kaka Ferre. Yango nakosenga mpe lisusu na bureau ya Ferre, batika komemela bato bimemela memela oyo. Bomoni mutu mo boye mpo aosala promotion boye na ye pembeni ya Ferre, après elobi Ferre abwaki ye libanga. Non, nous ne voulons plus de ça, parce que bato nyonso oyo bazoyaka wana bazwaka na intérêt. Après, si ils ont ce qu'ils avaient besoin, ale babaluki, bakisala makambo na bango mosusu. Nous avons exemple na ba Laurent Tendance. Qu'est-ce que Laurent Tendance a amené chez Ferre? Mais il a quand même le topé de dire que non, ye moto asali mpo Stade Martyrs wana etonda. Est-ce que Laurent Tendance aza vraiment na mayele? Est-ce que aza na mutu oyo eza koréfléchir? Par quel miracle to na eloko nini oyo Laurent Tendance akoki kosala mpo ete concert ya Ferre ya Stade de Martyrs etonda? Na likambo nini oyo aloba? C'est pour ça, à un certain moment, bandeko na biso bagola, tozala basentimentaliste te. Moi déjà, le début, Ferre Gola atiaki mwana mwasi wana comme communicatrice na ye. Makambo nazoloba, ndeko na nga Eden Ngali, soki akozwa ta ya kolanda émission oyo, Eden Ngali ayebi ke nayebisaka ye ke non, moi je suis pas d'accord avec cette femme. Azalaki na batiki moko ya mabe, na sens ke soki baotuna ye makambo ya orchestre, abandaki komisala trop. Or en réalité, elle n'était rien pembeni na Ferre. Par contre, c'est elle qui bénéficiait na bakindumba na ye azalaki kosala pembeni ya Ferre. Bato bandaki kobenga ye, bato bandaki kosollicite ye, mais lui, il n'a rien amené. Parce que soki toyebi, yotala en terme ya marketing ya Stade de Martyr, boyebi comment est ce que babillet ezalaki vendu. Babillet ezalaki vendu par BK, accompagné bamuseki ndenge babokadi ya la presse et tant d'autres, baTracy Eleza. Bomona comment basala na carnaval wana. Est ce botiela komona face ya Laurent Tendance na carnaval oyo etekaki babillet? Est ce bomonaki face ya Laurent Tendance? Ezalaki te. Mais akozwa courage ya koya koloba ke non, ye nde asalaki mpo Stade de Martyr etonda. Bozomona combien bato bazolanga. Moi je pense que être congolais et puis s'imprégner na milieu musical ekomi kobebisa bato mitu. Mpo botala moto lokola Jean Paul Kilombo na oyo wana Alain Kous, il s'est dit que non, biso tosengi Ferre pardon parce que biso tokosaki Ferre, tomatisi ye na niveau moko na Fally. Même Fally ye moko ayebiki aza na niveau ya Ferre te. Malgré tout ce qu'il est en train de faire là, il sait très bien que non, mwana mai wana nakopusana pembeni na ye te. Mais vous, vous avez le courage de dire que non, botombolaki Ferre na mystique nini, na makambo nini bosalaki pembeni na Ferre, bosalaki nini? Soki eza baémission na bino, hein? Soki eza na baémission na bino oyo bozosala wana, je ne sais pas moi. Yango biso étant que bafemme, bafani ya paix, bafani ya bonne musique, biso toyaka toujours mpo toya koloba makambo oyo eza réel. Tokoki koya te ke non, tocritiquer un certain artiste mpo tomatisa mosusu. Mais soki tomoni ke injustice eleki, tokosala nini? Tokoya wana mpo tolakisa bino ke nous ne voulons pas de l'injustice. Biso tolingi ke. To respecter Fally, tolingi to respecter Ferre, tolingi to respecter Héritier, to respecter Fabrigas, to respecter Koffi, to respecter Wera JB, Bakantani Boma, ba Madilu System. Tous ces gens-là, ce sont des gens oyo ba œuvra na musique na biso. Parce que lelo les gens oublient que bato wana, avant ba offrir biso, ba offraka wana ba musique, ba concert, on ne savait pas combien de sacrifices ils font. Basalaka mpenza basacrifice oyo mpenza ke non, ntango mosusu na baveille ya baconcert wana, ti ya ba ING wana, ya baBercy, ya ba U Arena, ntango mosusu balalaka te. Vous ne savez ça, vous ne savez pas ça. Heure basalaka basacrifice mpo baoffrir biso musique, boyeba basacrifice basalaka te. Alors komona bato lokola ba Jean Paul wana, omona vraiment ke bato moko baza baaliéné mental. Omona mpenza ke bato moko baza na problème na mitu na bango, mpo baloba keno bango batomboli Ferre. Bakotombola Ferre na likambo nini, na mécanisme nini? Bayelaki ye producteur, basalelaki ye promotion nini? Toutes les émissions qu'ils font là, qu'ils faisaient peut-être avant na faveur ya Ferre, selon bango ezalaki mpona mabumu na bango. Ils savaient très bien que quand nous disons ceci, cela, Bagaulois bakoya, bakotia balike, bakotindela biso bambongo. Mais ntango bamoni ke ezosalama lisusu te, se sont dit non, comme l'autre là, Héritier, actuellement aza na soutien ya gouvernement oyo naza kotraiter gouvernement incompétent, baza kopesa ye mwa bakanyaka ya lokuta ya lolenge ya mabe. Ale ye azwi yango mpo ase servir nango mpo atuta bato wana tu oyo bakosalela Ferre mosala ya promotion na ndenge ya malamu, babanda kofinga Ferre, pendant ke bango heure babandaki kosala promotion ya Ferre, tobandaki komona bango te bazala na bapropos mal placé envers baartiste misusu. C'est seulement soki bakómi ofinga Ferre nde omonaka balekisaka ndelo. Mais soki baza kote ya Ferre, ata baoyo baza lelo pembeni ya Ferre, la plupart toyebi bango. Moi, j'ai toujours dit que Ferre Gola vraiment, vraiment aza vraiment na chance ya kozala na babonne personne te. Peut-être babonne personne eza oyo Ferre attiraka attention te, parce que soki totali bien, bato lokwa bagouve, babogard de la presse, batrésor Moscou, babiso baoyo, nous sommes très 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 nombreux oyo tozalaka vraiment vraiment vrai, parce que moi, j'ai commencé à soutenir Ferre depuis 2006. Nabandi koleka na télévision na 2008, malgré fonction na ngai ya journalisme, mais nazalaki kozala na barépétition. Biso botali na baémission na nga oyo nasala na ba 2008, 2009, 2010, 2015, bomonaka la plupart des émissions, je recevais trop bamusicien ya Ferre, parce que je me sentais bien là-bas, bien que heure moko mpe na banda kokende libanda ya bamaison mère, ya ba BCBG, mais la plupart de mes émissions na bandaki koyamba bato ya Ferre trop. Donc pour dire que moto na moto akozala mpe na membre appartenance na ye, mais vous devez quand même savoir respecter les autres. Il ne veut pas dire soki que osepela na moto un tel, il faut onier baprouesse ya moto mosusu. Musique ekomi kokende mabe, bato cerveau na bango ekomi kobaluka, eza koréfléchir lisusu comme il se doit te. Comment est ce que mutu oyo aza musicien te, aza mpe journaliste te, mais il se permet de dire que ngai nde nasala mpo Ferre abeta Stade de Martyr, ngai nde nafula Ferre mpo akende? Papa, bolie nini? Bolie nini? Bofula Ferre, boliaki nini? Yango ngai na kosenga vraiment na bato ya bureau, voire même bato baza kosoutenir Ferre, balandela démarche oyo totya fin na bato lokola ba Charlie Prince, na bato lokola ba Alain Kus. Bato wana, il faudrait kokata bango, batangaka ni nkombo ya Ferre na baminiature na bango, batiaka mpe photo ya Ferre te. Comme ça totala soki baémission na bango wana ekobanda kotalema. Il se nourrit au nom de Ferre, bazozwa bavie na nkombo ya Ferre, mais vous devez quand même le faire mieux. Autant vous respectez d'autres artistes, vous devez aussi respecter Ferre. Il ne veut pas dire que non, soki Ferre. Aza ouvert, aza très calme na bato tout ke akomi zoba. Non, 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 Congolais aza être moko nakomi kosepela nango te, na sens que Congolais alingi bêtise mwa trop. Excusez-moi, comprenez un peu, il y a de la chaleur. Bato bana mikili bayebi ke mikolo chaleur eza makasi, hein? Donc comprenez, papier mouchoir kutu esimba te, faut kaka système mpo chaleur elongwa mwa bien, motoki elongwa mwa bien, vous comprenez. Donc il faut toyeba korespecter baartiste. Nga, ça me ferait très mal de voir lelo même na ba neti na ba réseaux sociaux, okomona jeune moko boye, ntango mosusu depuis ntongo alie te, ntango mosusu baza ta na esika ya kolala ya malamu te, mais omona ye afingi Ferre illettré, Ferre zoba, diamber, monoko mwindu. Donc omona bainjure moko boye oyo mo soki ovandi epesi yo mpasi, epesi yo mpasi. Mais soki okoti kaka ata na profil na ye, otali bafoto na ye na libota na ye, otala ke famille oyo ata ntina 4e génération, motu oyo akokóma ata na niveau ya Ferre aza te. Que ce soit bagénération passée, même bagénération à venir, moto akokóma na niveau ya Ferre akotikala kozala te. Mais il se permet quand même, il se permet quand même ya kofinga Ferre kizengi, zoba. Moi, ça me fait très mal. Jeunesse congolaise, botelema, botika bêtise. Nous devons respecter nos artistes. Si tu veux nous prouver que non, Fally Ipupa est fort, nde namonaka bandeko baalexi, baaidor, oui, il vient, balobaka bien, baza na art ya koloba oyo Nzambe apesa bango, mais jamais omona na baémission na bango batanga makambo ya Fally, baprouesse ya Fally. Non, bango mpo bacomprendre ke Fally aza makasi, il faut baloba ke Ferre ayebi oloba te, Ferre ayebi oloba français te, Ferre ayebi kosala eloko te, mpo baloba, mpo kaka baloba bolamu ya comment, mpo baloba ke bapesa baprouesse ya Fally. Non, bango bakokende bango te ke non, o Fally meilleur, Fally boye te. Il faut babanda nanu Ferre aye eloko te, Ferre. Bozela nanu, otaki kolanda élément moko awa ya petit wana Alexis. Nakotia kaka son, nakobalancele bino image te, nakotia kaka son, boyoka comment est ce que jeunesse baza mitu eza kosala bango lisusu te. Donc baattaque na bango. Attends, si je vais voir, bon, patienter, si je vais voir, omoni neti Charlie Prince auti kotia émission, pas même 2 heures. Nameka kotia attaque, bosala, nameka na kotia attaque, bomonake na attaque wana, soki olandi kaka attaque, boyokaka makambo ya Ferre. Bomonaki attaque ekobanda kaka na makambo ya Ferre. Jamais boyoka baattaque na bango bakobanda na makambo na bango. Bosa, tomeka nano. Ekolo bayebi message akosala monene, 40 000 personnes, ekomi na personne. Non, mais 40 000 personnes en France, il faut le faire. Bozela, donc on essaye. Sako na ye lokola mosali, soki ozwi ata droit d'auteur, pesi ata droit d'accompagnement. 20 ans bazali, 17 ans, 10 ans, e abimi kaka ndenge akotaki, abeti concert, ofuti ye 100 $, 50 $, et puis c'est tout. Soki abeti te, azwa eloko te. Basuccès asali. Donc kozwa biso temps, soki tozwi te ya kokale yango na kotiela bino, bomonake na baémission na bango, à tout moment ils ne sont que là mpona kocritiquer, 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 kocritiquer. Maintenant, moi, ekomi kopesa nga vraiment mpasi. Yango omonaki ke nabaki non, il faut naya un peu kosolola yango mpo tomettre fin na likambo oyo. Bureau, botelema. Bureau, bosala effort, botelema. Bato oyo tu bakosalir kombo Ferre, botia bango na copyright. Oyo moto alobi mabe ya Ferre, bokati ye. Bozala très important. Ferre Gola aza na bapoint positif ebele oyo ekosala ke tolobelaka yango, mais ntango bato bakoya na badiscours ya mabe, tozalaka wana te mpo tosoutenaka Ferre, mpo toya kolobela mama ba Alain Kous. Batu batu. Non, non. Nous avons aussi besoin ya koya kolobela ba prouesse ya Ferre. Mais soki bato wana baoya na ba mauvaise parole na bango, ba mauvaise langue na bango, eza ko étouffer voire même ba actualité ya Ferre. Bomoni touta kobeta ING Arena, très beau concert avec beaucoup de nouveautés, avec beaucoup de choses. Ba bière la Gauloise etekamaki, ba eau de Gaulois, ba parfum et tout et tout. Ba makambo ya bien ebele esalemaki na concert wana. Mais on n'a pas pris le temps d'en parler. Pourquoi? Parce que on s'est attelé tous dans des bêtises na bango ndenge bazaki kozela concert ebele. Parce que vous savez très bien, quelques jours avant, Héritier abetaki asalaki mpiaka. Robino Mundibu mpe abetaki même jour na Ferre asalaki mpiaka. Maintenant, Ferre ndenge asalaki plein wana, bango tout bayokanaki déjà que non, so tolobi totika concert oyo boye, ekokanga actualité et puis ekosala bien te. Il faut to créer, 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 créer babiloko mpo elobama te. Et puis du coup, ils ont réussi. Moi, je dirais qu'ils ont réussi parce que concert wana eumeli na actualité te. Eumeli na actualité te. Ils ont réussi leur coup. Yango na oyo bakeno, il faut kotelemela bato wana. Moi, je viens, je dis la vérité. Ferre Gola, il est toujours Ferre. Toza obligé te ke non bato bayaka kolobela ye mabe mpo tolinga Ferre. Parce que kosala baplein ya Ferre, il faut pas ke bakeni baya kofinga ye nde Ferre akosala plein, to ba Alain Kusu baya kofinga ye mpo Ferre akosala plein. Non, Ferre asalaka plein na banzembo na ye. Asalaka plein parce que aza na bagaulois na ye. Asalaka plein parce que aza na bato na ye. Tous les gens là, les profiteurs là oyo baza koentourer Ferre, comme baba Karine Mokonzi wana. Lelo oyoka ye na Ferre, lobo oyoki azo kobina banzembo ya héritier. Tout ça, ce sont des profiteurs. Ce ne sont pas des personnes qui soutiennent Ferre. Ata ba Chantal Bola wana. Oh ngai, pire petit à Ferre, pire petit à Fally. Ce ne sont pas des bonnes personnes. Parce que lelo soki Ferre apesi ye mbongo te, to Ferre abwaki ye libanga te, il va tourner le dos. C'est comme vous avez vu na concert ya ING Arena, babwaki Chantal Bola te, mais babwaki Karine Mokonzi akei a changer langage akomofinga ba Gaulois. Nous allons commencer à assister na ba scène ya boye à chaque fois. Pourquoi? Vous approchez de Ferre Gola des personnes malhonnêtes, des opportunistes, des gens qui sont venus pour leurs propres intérêts. Mais ils ne sont pas venus pour soutenir l'artiste. Je vais vous faire un exemple. Toza na ba Gims, toza na ba Taik, tozwa ta exemple na bango parce que nous sommes ici en France. So mpe bolingi nakende au-delà, nakoki mpe ba Michael Jackson, ba Burna Boy, baza na ba fan, baza na ba donateur bango basoutenaka bango, bapesaka bango balare. Bosi boyoka place bato wana bazobwaka bato na bango na baconcert keno Berado, o oh, Karine Mokonzi, o oh, Chantal Bol? Babwakaka bango te, babwakaka bango te. Et ne veut pas dire que soki osoutenaka artiste, oza fan artiste, il faut artiste abwaka. Non, c'est pas ça être un supporter ou un fanatique. Eza yango te kozala fanatique. Fanatique azelaka eloko te pa artiste, parce que artiste mosala azosala, azoyemba. Koyemba wana azoyemba, yango ezopesa sentiment olinga ye. Voix na ye, baconcert na ye, il te donne déjà beaucoup, mais yo okoki kozela plus te pa artiste. Yango wana ozomona ke ebele lelo baza kotrébucher, parce que au-delà d'être fan, ils veulent être aussi des artistes, comme neti lelo oyo na batiktoker, bajournaliste, bango to bakoma bastar. Omona ke non, tiktoker oyo azosoutenir peut-être Ferre, peut-être Fally, aloba: "Nga mpe nala bafani na nga oyo, soki bakashu oyo, soki bachinois oyo, soki mpe baaméricain oyo, soki mpe banani." Non, boza baartiste te. Restez bato oyo boya kosoutenir baartiste. Vous comprenez? Donc tout le monde veut être tout le monde. Soki bozali na besoin bozala bastar, bosala miziki, bosala théâtre, bosala. Soki boponaki bozala journaliste to bozala bafanatique, restez fanatique, restez fanatique. Yo oza fanatique, okoma oluka odépasse balimite, yo mpe bakoma kobwaka yo, yo mpe obanda kolata bilamba cher, yo mpe bakoma kotindela mbongo ndenge batindelaka artiste, yo mpe artiste akoma kopesa yo. Non, non. Soki oza na mposa otravaille na bureau ya artiste comme marketeur, comme je ne sais pas, porte-parole. Papa, sala lettre de demande d'emploi, kende kotisa epa artiste, soki akozwa yo azwi yo, soki azwi yo te, c'est ton problème. Bafani ebele bakomi obinga barepere na bango, bafani bakomi okoma lokola bango mpe bakomi ba. Donc omona mutu lelo abandi kolobela Ferre Gola, akomona lokola jeune oyo namoni baobenga soki le défenseur oyo barefoule wana, akomi nde akosakana na bana basi, aboni ke ye mpe akomi mpenza Fally, akomi nde kosakana na bana basi et après akosala bango bachantage. Pourquoi il ne veut plus rester dans son confort étant que fan pour soutenir l'artiste? Ye mpe akomi kolinga ye mpe akoma star. Yango wana lelo oyo eza kobema babavure na communication ya miziki ya Congo. Bokomona place nini journaliste ivoirien, tokende ta Europe te, sénégalais, béninois ou autre, aya adimine artiste na bango na télévision, ndenge tozomona ba Jean Paul, ba Jean Paul wana baza kosala baartiste du net. Bomona yango place nini na Afrique, na Europe? Bomona place nini? C'est seulement au Congo. So boyoki scandale ya artiste musicien na bapays mosusu africain, c'est peut-être si c'est mal comporté, peut-être na bamakambo ya ba sextape, soit ayibi mbongo na gouvernement, nde bokoyoka peut-être makambo ya artiste. Mais ka pamba bone, Ferre auti obeta baconcert na ye, aosala makambo nde na kini, asali moto eloko te, mais omona bato babimika bande ofinga ye. Ça fait la honte, ezosala soni na communauté congolaise. Boye baFerre wana, so oke libanda ya baCameroun, si je parle trop de Ferre parce que naza na maîtrise na mambo ya Ferre, naza na maîtrise na mambo ya Fally te, bato misusu wana te. Je parle de Ferre parce que j'ai la maîtrise. Ferre aa moto oyo ayebani makasi na bapays lokola baCameroun, baGuinée, baSomalie, baMali, baTanzanie, baKenya. Soki baniati kuna, bomona comment est ce que bayambaka bango, comment est ce que bazalaka accueillis comme des rois. BaGuinée Conakry, baGuinée Bissau, bomona comment est ce que baza vraiment aimé. Mais pourquoi bino mo na kati ya Congo bokopesa bango respect te? Et pourtant c'est vous les premiers bénéficiaires, c'est vous qui bénéficiez plus na musique ya Congo, parce que bozalaka na bango, bomonaka bango, bosala na bango nyonso oyo bolingi, mais vous ne voulez pas respecter. C'est vraiment malheureux. Yango bato, il faut comprendre que ce n'est pas seulement kofinga artiste nde il faut otalama, tozwa bavie. Non, soki ekomi vraiment bongo, c'est que totika na biso mambo ya communication. Moi je souhaiterais que Ferre, que ça soit bureau na ye, babeta loboko na mesa pour censurer, pour exclure bato nyonso wana bazwa kosalir nkombo ya Ferre. J'insiste, les paroles ont un effet na matoi ya bato, eza na influence ya makasi baparole. Ne négligez pas cela. Lelo soki Jean-Paul Kilombo alobi ke Ferre Gola ayebi koyemba te, lobi Bakali aye alobi ke Ferre Gola asalaki, atiaki barideau, mais en réalité nous savons ke Ferre atiaki barideau te. Boye kuna boyoki Charlie Prince alobi ke Ferre Gola ayebi oloba français te, yango akutanaka na baDadju te. Toutes ces choses là, ça entre. Et surtout bato oyo bazalaka na baposition te, baindécis, ils vont accepter et ils vont croire cela, et eza perte pour un artiste mpo azala na bamélomane. Et je vous rappelle, à chaque fois ils ont réussi à déstabiliser Ferre comme ça une fois vers 2020, 19, 20. Alors si Ferre n'était pas fort comme Ferre, je peux vous dire, faisons l'inverse. Bomoni makambo baKen mpe na basala, so tosalaki yango, bagaulois basali yango mpona Fally, mbele ero Fally atika misiki to Héritier. Mais Ferre, comme il est fort, il a tenu et puis aujourd'hui a récupéré flambeau, a récupéré flambeau ya musique na ye. Donc pour dire que Ferre aza moto toko néglige te na musique ya Congo. Le gouvernement, je ne suis pas vraiment trop makambo ya politique, je suis apolitique, j'aime pas kokota makambo ya politique, mais à un certain moment, les politiciens, vous nous décevez. Biso toyebi politique na période ya Kabila le père, que ce soit Kabila le fils, bien que bobengaka bango miyibi nde bonda kobenga bango, mais nous avons senti quand même un gouvernement mature. Tobanda kosentir vraiment que politique moko ekuba. Mais aujourd'hui, ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui na politique ezojouer rôle malamu te mpona musique ya Congo. Bomonaki Kabila le père akotaki gouvernement, la première des choses, il a réussi à réunir tous les musiciens. Bomonaki ntango babetaki bandio ya muse, bomonaki place babetaki bafranc congolais, mais il y avait des divergences entre eux à l'époque. Toyebi ke bapapa Wemba, toyebi ke bapapa Wemba, baKing Kester Emeneya, baKoffi Olomide à l'époque, baJB Mpiana, baWerrason, courant ezalaki oleka te. BaVerckys Kiamangana bazalaki na barando na bango na bapapa Wemba. En tout cas, courant ezalaki oleka te. Mais le président, étant que président mature à l'époque, il avait réussi quand même à réunir tous ces gens autour d'une même table mpona kotombola culture ya mboka. Il parlait avec eux, apesaki bango mpe makanisi basala eloko moko ensemble mpo ematisa culture ya mboka. Bomonaki même une fois aorganisa concert, abengisa tous les présidents ya Afrique, bamusicien bazalaki wana oyo JB na Wera bapesanaki mbote. Tu vois, batel genre ya biloko bando kosala bien à l'époque. Na période ya Kabila le fils, nous avons vu aussi baappel ba malgré baconcert te, mais aza kobenga. Tokomona mpendaki baWera na baJB, malgré po eza koleka te, bazokutana. Mais le gouvernement actuel, excusez-moi, boza vraiment baimmature jusqu'à tel point que bozozwa te kosolola na baartiste te, bozoyeba badifficulté baartiste bakutana nango te. Maintenant, il y a d'autres qui se sont fait des connaissances, toyebi na bamatière nini place bakenda kokutanela te, balingi boule na bango pour bango bazala kotop, badiminuer bato misusu. Ce sont des choses que nous déplorons. Tant que bato baa bamusicien na kati ya mboka, bango nyonso baza kobénéficier na makambo nyonso oyo bamosusu bakobénéficier. Si quelqu'un veut être fort, qu'il puisse être fort avec sa musique, sa popularité et puis na bamakambo mosusu. Mais na bamakambo esali administrative o basponsoring, bamakambo mosusu, yango wana nde elingi olakisa te ke artiste aza fort mpo aza soutenu na clique ya bato moko boye, parce que baza secte moko, parce que baza eloko moko boye. Non, biloko wana biso tokotelemela yango. Nous, nous voulons que autant Koffi aza na opportunité na surtout ere bapesaki Koffi passeport diplomatique, pourquoi pas donner aussi à Ferre? Pourquoi pas donner à Fally? Pourquoi pas donner à JB, à Werrason, oyo pour l'instant baza na baprouesse bao basali makambo ya minene na mboka? Parce que je vais vous rappeler, un certain moment, Kabila le père apesaka bango bamédaille, akabolaka bamédaille ya bronze, ya or mpo na mosala na bango. Mais gouvernement actuel esi esali nini mpona bamusicien? Omona artiste monene lokola Ferre ana concert na ING Arena, akotisi badocument 3 mois avant, bapesi ye refus, akotisi recours et puis eza kolobama na batoile, na ba internet. Otika koyoka ni ministre ya jeunesse, ni ministre ya culture, ni premier ministre as'intéresse nango mpo ayeba pourquoi est ce que artiste ya monene oyo aza organiser concert ya monene oyo, même na concert yango certains membres ya gouvernement bayaki, certaines bana ya gouvernement, ya bamembre ya gouvernement bayaki na concert ya Ferre. Donc ils étaient au courant que Ferre Gola va jouer na ING Arena, mais bakembisi kaka motema par rapport ya bamakambo na bango oyo bayebi bango bakosala, mais bayebi te ke eza culture ya mboka nde ezokende liboso. Lelo oyo baFerre Gola baa bato mo boye, soki alobi ke non, nangi nabeta Stade de France, nangi nabeta peut-être Parc de Prince, il fallait gouvernement nde tiaka mbongo mpo bayebi ke ntango ya kobeta tokorécupérer, ozonga na caisse. Mais non, ce n'est pas ce qui s'est fait aujourd'hui. Vous favorisez les autres, mais les autres baobunda na bapropre effort na bango, mais na bapropre effort na bango boza koaider baoyo. Bomoni ke faut ko aider po ba détruire ba misusu oyo baza na possibilité ya kosala mosala na bango. C'est ce comportement que nous nous déplorons. Nous ne voulons pas cela na musique ya Congo. Yango vraiment lelo toyaki vraiment tosolola na bino mpo toyeba qu'est-ce que nous pouvons faire mpo ete totya fin na makambo ya musique ya Congo etambola na lolenge ya boye te. Je vais donner l'occasion à tout le monde qui veut plutôt monter. Osali kaka demande, okomata et puis opesi point de vue na par rapport ya makambo tout ezoleka, surtout na makambo oyo etali bajournaliste oyo bakosala mosala ya, il s'appelle des journalistes, parce que moi je sais très bien que baza bajournaliste te, mais bakomibenga bajournaliste, bachronifuati, mpo bakitisa baprouesse to baeffort ya bamusicien mosusu. Je vais faire un exemple. Quand je parle du gouvernement, Héritier asali cri na ye baobenga Yamagoda. Je ne suis pas contre ces cris parce que eza cri ya kitoko. Je pense que tout le monde est d'accord avec ces cris mpo bato ebele bazobina yango. Mais ce qui me fait très mal, c'est quoi? Héritier asalaki cri wana, directement président ya CSAC oyo eza bongo Christian Bosembe aleki na télévision pour interdire ces cris et puis il a lancé même avis de recherche pour la fille oyo azobina na liputa wana. Mais comme Héritier aza na bamembre ya gouvernement, ayebani na bamembre ya gouvernement oyo bakovaka ye, même ata ere asalaki sextape, bamemi ye na prison, akomi ata na nzela te, bazongisi ye na ndako. De la même façon, nous avons vu avec cette fille, batindi convocation mpo bakanga ye. La fille est passée à la télé pour dénoncer qu'il ne veut plus faire des émissions ou soit bavidéo na clip Magoda parce que bapekisi. Mais Héritier a prouvé comment est-ce que gouvernement eza na maboko na bango baluba. Non seulement il a laissé la fille ya kocontinue kosala bavidéo, il a fait aussi des clips obscènes na cri wana ya Magoda pour montrer vraiment que non, na Congo wana, il suffit que ozala na baconnaissance na gouvernement, tu es libre de faire tout ce qui. Et puis Christian Bosembe, il est très calme, atiki clip wana ebima, atiki fille wana mpe abandeli baide. Et moi, je me pose la question, si par hasard c'était Ferre nde ere oyo bakangi déjà clip, nde ere oyo bakangi peut-être moto asalaki cri et biloko wana nyonso, ce n'est pas bien. Mais si j'ai dit ça, ce n'est pas parce que je suis contre ces cris ya Héritier. Non, naza contre yango te. Eza cri na ye, nzembo na ye abimisi ya kitoko. Mais ici, j'appelle au gouvernement ke bazala bato bazala impartial, bazala bato moko boye te ke bakabolaka, bazala bato moko boye te ke non, basalaka kaka bolamu kote moko. Non, eza ke soki bopesi mobeko, il faut kotosa mobeko wana, il faut kotosa mobeko wana. Tomona mpenza ke gouvernement soit l'État ya Congo ezofonctionner non seulement pour les Baluba, mais pour tout le monde. Je dis ça, c'est pas parce que je suis contre Moluba, parce que moi-même je suis Kasaïen, naza mpe na makili ya Baluba. Parce que bokasa quoi si je dis ça parce que je suis contre les Baluba? Non, moi même aussi je suis Moluba. Mais ces comportements, nous ne voulons pas. Ces comportements-là, nous ne voulons pas. Tolingi mutu tout azala considéré comme peuple citoyen na kati ya mboka, surtout bango bakosala fierté, surtout bakosala fierté. Tomoni bakela yangani, bamabidi, banini, tout, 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 ils ont pris des visas. Nous sommes contents parce que bazwi bavisa, baza baartiste comédien, bakotikala na Congo te. Mais pourquoi kaka bango? Pourquoi pas baya Iluse? Pourquoi pas bamark House oyo mpe baza na fonction na bango, misala na bango, bayosala bavisa, baosala misala na bango, bopimela bango bavisa? Pourquoi? C'est ça que nous ne voulons pas. Sikoyo babiloko ya bongo, ntango toomona bongo, nous allons venir défendre. Boloba te que non, Junior, on t'a connu sérieux, tu as fait beaucoup des études, pourquoi tu viens parler tout, tout, tout? Non, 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 ce sont les injustices que nous déplorons. Eza bainjustice te tozo déplorer. Nous ne voulons pas bagenre ya bainjustice ya face ya boye. Toza na posa mutu tout à se sentir ke azali na mboka na ye. Comprenez? Vous comprenez un peu, les amis? Donc il faut vraiment gouvernement azwa vraiment qui je peux dire kilo na ye, hein? Azwa vraiment kilo na ye, tout comprendre que notre gouvernement ezo agir. Nous acceptons tout ce qui nous, lelo Fally Ipupa azotia Stade de France, nous sommes pas contre, nous sommes contents. Mais ceux qui lobi Ferre Gola atie U Arena, pourquoi pas soutenir IEP? Parce que nous savons très bien que Fally Ipupa, Stade de France eza gouvernement congolais moto soutenir ye, parce que aza na bato kuna na kati ya gouvernement oyo baza kosoutenir ye, parce que akoya kosala fierté ya musique ya Congo. Mais Ferre aussi, il fait la fierté de la musique congolaise. Pourquoi pas soki ye atie U Arena to atie Parc des Princes, bosoutenir pays? Mais okomona ke Ferre Gola, ata bokosoutenir ye te, mais ntango akoya kosala makambo na ye, bokoaider sikoyo baoyo bopesaka makasi baya kotiele bapeau de banane mpo ete makambo wana esimba te. Na ndenge nini bokokende, bozwi, bosoutenir bango, bakende na bamail ya lokuta na baambassade mpo bakosela Ferre makambo? Bokokende epa baannonceur, disons baannonceur baBracongo, baBralima, baAirtel, que non, bosala partenariat na ye te parce que bokobénéficie te, ye aza na bafani te. Mais il vous avait prouvé contraire, aprouvaki bino le contraire na Stade des Martyrs. Beaucoup de gens basimbaki mitu pour regretter: soki toyebaki, mbe tosalaki partenariat na ye, parce que plein oyo Ferre asali na stade, tondimaki te. Vous comprenez? Donc biso toza bato oyo toyaka mpo totelemela vraiment vraiment injustice. Oui, chacun a ses appartenances. Okoki koloba ke non, ngai nalingaka Fally, ngai nalingaka Ferre, nalingaka Bebe Chanda, nalingaka Gezi Mawete, nalingaka Innocent. C'est pas mal, linga bango. Mais okoki koloba te ke non, okitisa Ferre mpo otombola Fally. Ndeko oyo babengi soki Roy Roger, donc nayebi te soki okoti live na ebandeli to okoti yango na katikati. Eza bagenre ya bamitu ya boye nde toza koboya na communauté congolaise. Donc oza koleka nango, ozokende soki wapi, okoti kaka, oyoki lokola naloba mambo ya Ferre, mbala moko olobi podium ya Ferre ezalaki vide na nsima. Mais soki nalakisi yo sikoyo image ya Fally mpe ezalaki vide liboso ere azoyemba, oloba oyo oh, tobandi osala na yo discussion. Or ngai nakutu na te osala na yo discussion te, parce que ngai naza koloba makambo.